Mikolo yo ba jeune fille bazali kolata ba coupé ya mikuse mingi même devant ba boti même na nzela lingala facile à s'inspirer na ngope ya sali commentaire oyo. Bonzi melangai kolata na Kinshasa nano esilite to komona makambo ndenge na ndenge. Soko tali mikolo bien bande ko na biso basi ba koma kolata ba kiloti moko ya mikie mikie. Ba misusu ba benga ba kitini, misusu ba benga ba patakour, misusu to ebite soki to benga yango nini. Kasi ba kilote ngo pezo tala sa depa ya nzoto ya mutu. O tala ndeko misusu ya mwasi nzamba pesa nzoto ebele. Ama miki mwa kilote ya mukie boye, ondire mutaza na chambra liko lala pongi, kasa zaliko bima patambola na ngo na nzela. Misusu aza makolo mikie, azuka galati ba ndeko kokamwa. Bande ko mususu mibali pena ba parents mususu ezali ko kamwisa bango bilatela latelo bande ko basi ba koma na yango pona nga na ko kondana ngo yango ba kontipe fo batala marambo wana ya ko linga teke fi ala telo ko etika na ndenge moko mabe ba c'est pas bien biloko ndenge to ko linga ngo te po ezo bil sa reputation mboka na biso to mona ngo ba kote mususu me a biso toza na triture moko africain photo e ba ko bomba nzoto match ya mabe eza mabe vraiment. Tu vois que le monde est allé, le monde est évolué, le monde est allé, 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 le monde violence faite à la femme. Bobo sanate, babilo ko msu bolata kaboye, ezali babilo ko ya sen, eza babila mwe sengele la tamane sika mwe boye, eza tena nzela tona balabala boye ko kamwa. Respect pe kiltira babantu ezonga na mitu, ya mwa respect, ya kobo manzoto. Iya sol, bonji melangai.